ndeko matondo mingi na moni olukinga susu bona tombe ka kosona makambo e tali ay ndeko yo ku ebite na benga ndeko suli benga ko te ndeko yo bo kechu o to kanse ka zam musicien yo kangi ye musane e batinga ka ye bona tanga na kufinga ka bato bona apesa ka imbo kasi ose pe madame ko kutai na ngai bo na vandi na kanisi susu makambo ndeko yo lubaki na ndira ya ya makambo ya lubaki ya makambo ya lukuta pe ya sanite na yuko mwona lukula ndiko yubwe makambo ya lubaki ezaki peza lukua batindie po soki mutu yubwe azana makanishi vandi sika moko azo mwona ke mutu yubwe bakangaki mbula zomi na boloko jampia bimba bomu ege lolo batikie ezaki ke paske batu ndenge bakanisa kake jisis et puis ça bongo et pas bazu batikaye mais il a bimi parce que ezala ki likambo yoboye ko ya ibakite et le yoboye Congo na biso RDC ils a kozinaye et tu comprends que réellement batu bazali na sima ya tata yoboketu bazu pesa yo bongo ko ya ka kulikana nzela ya ba réseaux sociaux pour bana ko finga ka bakozi ya na mouvement de libération du Congo parce que ebi quand on connaît ko zwa 1000 euros hein et même hôtel Sofitel wana bureau ya ndeko ya pesa yo bongo ezala wana ikoloniyo sotu oyaka wana oyaka kozwa mbongo wana mamona kayo biso za yikuna te biso za kisha sawa me yo ozala kakula tango nyoso bambona kayo donc pour ça que wewe makambango tozo lubango ya lokuta ou bien tozo ko inventer ango makambo tozo bisheza ya solo par exemple lokola yo tango uta kina mbanda ka bando lela libana na nzela yo kokechu oyaka wana kisha sa oyaka kopesa sango ya mutakufa kina mboka mais au combien wewe lokwa matanga ngwe zela kina mwa ambiance. Allez, mamoko, osu courage, lokwa makambesi na kati na makila no lokwa makambo osu ba pesiye, kita vanda akozu nga kaka na nzela. Ndeko yo salaki. Ko longwe na kiti, obite mosana na ngeza ya ko beta mbonda, ya ko yembela ka na kati na ba matanga, ponga za moto, ya tisa ka ba zembo ya ba folklorique, na za griyo. Yango wana tata yo bodilo avant dishio. Abina bisho. Po yo lingi balu ba makambo na yo. Po lo makambo eza ya lokuta. Alors tika tulisito ba makambo eza ya solo. Po yomoko kanisa na mutu na yo soki makambo yo lobaki eza ya lokuta te ya solo tata wana zui apesi yo bilamba apesi yo mbongo asombeli yo sapatu po yaki na lipapa oyebi yomoko kuna na mbandaka otika ndako te kuna na mbandaka ozali kolela libanda na nzela mais c'est étonnant yo moto lokola yo ozala shege na mbandaka oza shege ya kisasa te ozomona ba dimension ya kozala shege et kiloko yango ezolanda kaka yo le nom de la photo qu'on a placé au Vandaka. Tant que la bisou adresse, c'est aux amobales. Ma cambo n'a l'obé. Y'a bisou adresse, yo, oh, yo, Vandaka, bouquetchou. C'est au Vandaka, n'a l'été. Voilà, le collant, ma carton. L'obalissus. C'est ça, ma cambo. Ma cambo y'a l'obé. Il connaît Jean-Pierre Bembako. Il connaît Eve Bazaïba. Il connaît Fidel Babal. Osa la sonité et Béou. Hein? Comme on a zoom, on a zoom, ça se l'angote. Osa et Béou. Qu'est-ce qui veut dire? Moto, ou moutou, n'a eu, zana. A djegetani, ce qui veut dire, ils ont la kiliki na mutu, azo ba loka osalate. Mais batu mingi balobi, ke yo, osa mutu, na kambo na mutu na we bebe. O yo salate, ou bana kosala ba acte we boye, osa yo mokote. Mbongo, o yo kende ki kozwa. Yangonde komisyon matama minene bongo, yangonde zo vimbi so libu mbongo, yangonde zo tindo kende ko funga ka bakozi. Tozo zela yo, bokechu, osenga bolindisi. Officiellement, kaka na nzela osalaki, na moto zela kine na simawana. Mais yo moto za na simana likambo oyobwe etali mboka mais yo ozokende kotanga kombo ya bato oyo bazosala ete Congo ekende liboso na tangi kombo ya Jean-Pierre Bemba Gombo na tangi kombo ya Eve Bazaïba ya Fidel Babala oke kotanga kombo ya bato kilikili mais est-ce que ozoyeba makambo nini ozoloba na munoko na yo bokechu matama na yo evili mpo ya nini okende kolia liboso ya droite kokosa na kombo ya bato. Sofitel, là ce vent d'Akana, tu es bicombo à moto après ça qui ont 1000 euros. Ça m'a cambo. Troisième épisode, tu retends à combo naï. Et puis tu croyais du saïo que tu y as qu'un des potes ouana, au titre pour ça la RDC a été leur mokote. Ata et leur mokote, la RDC. Nous aimons au yo bimisaka le bloc et non, et nous aimons les gosses à au tout mon lit peuple, au tout mon, j'ai bon les années leur mokote. Yangana a zone sélio. Au tout mon lit pembo, au tout mon lit messi, au luki makambo et aya. Une oba congolais, aya. Bonjour, gars. Donc, pour tout moli, place au Marinaire, au Simbate. Vous savez qu'au fin, là-haut, au fin, à Swahili. Au fin, à Ndekwa Bandundu. Au fin, à Congo. Mais, à au Souki,
place au tchè moutou non souko aux comprendre que au souki. Au souki. Ça m'a campé. Ça m'a cambo.